no bana tata kimbango nyoso yenge keno batonso bakolandanga na itande wa moke ezalinga yu wabino ntuku wa Kongo mama Afrika na emission na biso ya sika bopeto na bongo na zalinga mote na zalina lipasa na ngandenge to mesana koloba mwana mama yenge keno mama Afrika mwana mama na ngai yenge keno na bandeko nyoso bozali kolanda biso na chaîne na biso Lunungu TV ezali bongo ngai wabino Les gens sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de se faire. Tokitina mabele ya bokasi ya mbanza lunungu. Bande kuna biso bokolanda wane za lindo na itela mobilo kipa vita. Mwaya kutasi ya prezante za tepo deja boye biye tanga bomoni alati elembo ya richesse ya pe nature seke za inani. Ye wana mama kipa vita mama nteza za bongo te. Eza bongo tuku wa Kongo tuyambi bongo mama na biso mama itela mobilo kipa vita. Azali bongo mama azali kokamba etulu kumo nene ya batupe ya ba mama ya Kongo matondo ako kamba ituki ya bato mokili mobimba peto pe ba mama ya Kongo mama kipa vita ngeta to sepe su komona yo ndengo eko presenté na invitation auto pe sekio matondo mingi mama ni miso na biso ya bopeto auto bengisio to lingi lelo to simba simba mingi mingi mambi batali biso bangunza Pourquoi Kolobani na likambo wana ndi yamba ya bangunza mususu ezalaka ndenge bangunza mususu basi komportaka tant que yo mama okwe Kolobani na likambo wana et puis to démarrer na likambo ngomalo bambo kwae matondo mingi yenge keno na bino banso bozolanda biso mokolo na lelo ngai wa bino ndona itela mobilo kimpavita ata koboye bingai boye babiso lisoso ekozala yenge mingi matondo mingi ya solo pona biso bangunza bapanze sango balobi lelo bayeyi pona kutuna biso bangunza bopeto pona kolobela biso bangunza lolenge nini oyo bakilongo na biso yesimbami lolenge nini biso bangunza tusimbami ya solo oyo la koyiko talisa ya motu ya ezali ete ngunza azali lumière ngunza azali moto ya bopeto Ngunza azali moto oyoyo azwa kama kambo na tata mokili azo pesa na bato na mokili Donc ngunza za moto azo yamba makambo ezo wute pa ya tato ya kelili kolope na se makambo ezo wuta na nzambe nde yaza ko pesa ngo na mokili Donc ngunza za moto azo tambusa mokili ngunza za moto azali miere mwinda Et pas oyo ye azali molile ko ikozala te akozala kaka moto ya mwinda ya pole pote ngunza azali lumière na kati ya mokili matondo mingi matondo mama otouche eloko moko ya motuya olobie te ngunza azali lumière pe kolondela mingi ba mbanza na biso to pe ba église na biso elenge ba lobaka na eteni ya bapaya tukomona kabino mingi Na sebele ya manzanza. Pona nini bino bozali bozali lumière au bon bibengi, na bozali kana na se ya manzanza, na base ya mai to ebite. Pona nini ezali liwanya ezaka bo. Matondo mingi mama pona ko pesa biso penza motuna o ezali ya motu ya mingi. Tina nini lelo na bakilongo na biso bangunza ezako mona na lokola ya babola. Eza komona na na se ya mandala olenge oyo botalisi na se ya ya salite olenge oyo bokambi pe botalisi likambo ya kingunza babandiko telemela yango lelote bangunza bazwi tango ya kotelema te ya kotonga bazwi tango ya kotelema te ya kobimisa bonzambe ya bosolo pamba te bazalaki etufe makasi Wuta sango ya Biblia ya kolo Yesu ya Buddha ya Maome eyia na kati ya Afelika bayebaki ko etufe oyezalaki bosolo
ya bonzambe o ezala ki ya ba africain ba yeba ki kokanga bo solo o ezali ya bana Congo. Alors bangunza bazwa ki tango te ke bato ba yoka bango e pamba te na ba ya tango oyo maleki bangunza ba telemaka ba papa na biso ba bundaki kotombo la kombo oyo ezali ya bonzambe ya bakoko na biso kobimisa kombo ya batata mpungutu lendo na se ya mokili me bato bandimaki bango te bato baboyaki kolanda bango pona nini mateya ya bamupe ekonzaki deja kati na bato pona nini biblia eyaki deja kosala business koya koluka mosolo bateyaki deja bayindo ba mateya ya mabe oyo ezalaki na kati ya biblia Moyinda monaki ke azwa bomengo na ye amema ke meko pesa kuna batonga. Me oyo ya ye moko azalaki na makoki pe makasi te ya koyeba ko chepe na makanisa sosola yango pe ayeba ko kona na nzela ya misalani. Yangwana kingunza pe bakilongo so esalaki ko sa nini? Ko zonga sima. Me tango tango ye koki ngonga oyo bangunza batelemi na yekeko ya mine yekeke ya bilaka toko lakisa ete na mokili tozali ba lumière tozali mwinda toko tambu sama lisusu te na lolenge oyo yo bato bate ya ki bato ke bangunza bazali bato moko ya salite babifunda bato moko ya bongo bongo lokola bato moko ya bangangakisi bato moko bosoki ndenge nini ngongo Meto ko lakisa ete bomengo nyoso ya mabele oyo ngunze bongi ya salela akoyeba ko tombola ngwa ko salela yango pona lokumu ya batata mpungutule Mama nalandi yo vraiment na bokie binyoso ndenge uti ko lobake ezali bonzambe ya barpa ya biso bayindo to tombola ki yango esali ki ya ki ngunza ezonga sima ezali yango na ingeta est-ce que yango ne peki si ke ngunza ozala propre esika ozali ezala peto ngongo ezali yango te oyo e pekisi eteke ngunza ayeba kozala salite te tozalaki na kati ya kinkole na kati ya boumbu na kati ya kolela bakoko na biso bapakola ka putulu balata ka saki balata ka babilamba ya mataba na boumbu ya souffrance ya pasi oyo tosimba makina yango bana ya nzila Congo Bonio kwa miwana ezalaki na balibebi oye telemaki ekonzaki efandaki kati na mboka na biso. Me ya solo bilamba wana nyonso basuki bakoko na biso batikaki lolenge oyo yo batambu samaki elakisaki bilembo ya boumbu. Boumbu deje sila mama. Elakisaki bilembo ya boumbu. Ya solo boumbu Eza ya kosila te. Pona nini? Biblia nane bimina kati ya Congo te. Kombo ya kolo Yesu. Nanwe longwe na kati ya Congo te. Meto komi na tango nde ya bilaka na yekeke. Oyo mvuluzi fumukimbangwa la kakeke. Maso ezo yeba kosila. Yangozo mwona ke. Moyindo moko moko azo longwa na kati ya saki oyo batia ye. Moyindo moko moko azo bima. Nazalaki na katoliki na kosamaki na kilingomba oyo mena bimi lelo na sosoli nzela ya bakoko na ngai me ya solo elobite totambola na salite lolenge oyo lobi ngunza koyi kozala bopeto tete ngunza zali moto oyo moto ya bopeto ngunza zali moto oyo yo epa ya telemi azo lakisa batata mpungutu lendo kati na bato ebongi azala moto ya bopeto Toko tambo la kana babilembo bele oye zali ya bokulu na biso. Oye zali ya bokoko na biso. Toko sala kape misala na babilembo ebele. Oye zali ya makasa ya nzete, ya mai. Toko sala ka. Lolenge oyo mokila molime kwa eba kotele meko kamba. Me elobi teke, nyoso oye biso toko yiko simba ya biso bangunza. Ba bilembo na biso. Aleto manda kotia. Yango babi funda epai na kati ya kilongo bato bayeyi bakoti baye kokuta bakangaki mwashase moko wana efandi kuno komona balemba lemba balembosi
okomona bankasa banfuma bato baso bakomona balusangu sanga bila maso ko salera e fani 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 sokene te yangote oyoyo ya solo e sengete na biso bangunza toye baka ko sala tango nyoso ko lakisa liboso na bato po yangonde zo sala ke ebi misaki ngunza salite na se ya mokili mebilembo ole za bilembo zo toko sale la kayango toko sale la yango na bopeto nyoso pona nini poto pesa lokumu na bamakasa na biso to pesa lokumu na banzete na biso to pesa lokumu na mai na biso matondo mingi mama kipa vita na landio toujours na bokebi nde toko landa yo mama ezali na ndeko moko akutana kina ngamo panzi sango tunye na biso pa mama kipa vita po ezali na bangunza musupe bazaki ne teni ya bapatang basoso li likambo o bayi na nzira ya nzira kongo mais dès que akomi na nzira kongo okomona e a changé soit ki moto ya bopeto a changé mbala moko akomi salité alobi phénomène wana ezalaka nini. Est-ce que beauté a kabato ke moto apongisa nzoto te moto salaté ngunza za elamba salaté wa ko salela mais yana mokolo mususu to yaka awa mama ki pa vita to landa kabino modérateur abandé ko loba ke soki sokolité batata balobi soko sokolité moto ale kalibo soki ko loba ke na molimo place nzoto elati ko bonga ke ezala peto mais ezala différent na ba auto monaka yango ndeko wana tunya lobi ezali soki moto akoti na mosala oyo na nzela ya nzila Kongo akomi bosoto to peningeni na likambo ko lobani mama kipavi matondo mingi moto soki akoti na nzela oyo ezali ya nzila Kongo ebongi na yete ya koma moto ya bosoto ekutu ebongi koma moto ya bopeto ko leka lolenge oyo ya zalaki tombo la milimo peba esprit o ezali bopeto pote yakomi ko lakisana bato milimo ba esprit oyoyo elinga kata chute elinga ka salite te mais ezali nini tozana batango oyoyo tokota kana bopeto tozana batango oyoyo tokota kana bopeto oyo ete ya solo tokoti kinyongi na boleli na likambo moko songolo oyo tokoti ya pe maite tokoti ya pe futa ya mbila na nzoto te mais tokoti na kolela na maye moko songolo na nzela ya bandeko tango balongwaka na eteni ya bapa ya lolenge ndeko alobi aye na kati ya nzila Kongo akomi salite azalaki na etape ya purification to atikali salite bongo na libela pote na kati ya nzila Kongo tozali koteya ete bonzambe na biso pe balongo so bazalaki bato ya lokumu bazalaki bato ya bopeto po balataki bilamba ya lokumu oyo bakoki kozala na yango salite te balataki bilamba oyo ezalaki ya bambuma ya kitoko balataki bawolo na nzoto na bango badiama batambolaki na yango ba or na nzoto donc elakisi ete bakoko na biso baoyo ya biso babunda baleka bazalaki bato ya bopeto e biso pe esengi toyeba kotambusa bato ozala baye ya bopeto tokolataka bilamba oyo biso bangunza tokoyebaka kosalela misala toza na bateni na bateni oyo tosalelaka baseremoni toyebi ete seremoni oyo ekosenga teni boye likambo oyo toza nango ekosenga da tozala na teni boye mais elobi te ke teni wana nde yango ezala salite nde yango ezala salite te yango biso bangunza ebongi tozala baye oyo tokozala bopeto babenga yo nganga mpo baya kokuta yo na bilamba ya mataba babenga kilongo na yo ya banganga kilongo ya bato ya mabe mpo baya kokuta babilembo ya malamu te bilembo ya salite oyo ezolakisa bosatana me tango yo telemi na kati ya nzila Kongo ya bosolo okozala moto ya bopeto po ete milimo oyo tozotelemisa tozolanda baza ya bopeto matondo milimo oyo bazotelemisa eza ya bopeto mama biso etelaka biyo kifavita biso ozali bapanzisa
Ngeta. Par exemple, un mois na kozala bongo. Mais bango kolandisa madame ki baza bongo baza na ngonga te baebi mokolo te. Est-ce que bongo ki kozala bongo to il faut baza na ngonga o eza ke baza bongo ngonga mususu ba bongani. Mais bango eza bongo ba bazela katango ya tata. Pona bango kolo bani. Matondo mingi na nzela ya motuna wana na bilembo ya komona bandeko na biso baza kotambola makolongulu bandeko na so batiki suki batiki mandefu babiba kokata yango te pote bazali na na kati ya kinkole tango nanu ekokite oyo ya solo bakoki kolata mapapa to kokata basuki na bango eza mabete ezali likambo nyonso ezalaka na yebandeli pe na suka na yango. Tango likambo ekitaki na kati ya nkayunu wana ete bongi botambusa maboye kasezalaki ebandeli seke pe suka ekozala ete ngonga ekoki sikawa ebongi bolongola suki sikawa ebongi ete ya solo bolata mapapa etalisi biso baso ya solo totelemi na kati ya bilaka oyo ya kotombola kombo ya mvuluzi Fumukimbangu. Mais nkayunu na kayunu ezali na mission oyo tata mokeli apesi pe ya kitisi. Kayunu na kayunu ezali na mission oyo tata mokeli apesi pe asukisi. Mama Kipavita, okoki koloba nini na ba mbuza oyo beyamba na bango po pana yo awa tokoti tomoni eza différent tomoni ezali vraiment par rapport ya banguza mosusu. Omona bokoti ne yamba na bango ba soso koto ba bifunda ndenge kaka olobaki mwa toli moke na bandeko na yo bazali na nzila Kongo o bazali bangunza pe lokola yo basi pe lokola yo boko kambaka bana mwa liloba ni yo koko loba na tina ya likambo wana matondo mingi ya solo oyo ya motu ya ngai na koyi kopesa ezali ete totombola kombo ya mvuluzi Fumukimbangu na lolenge nyonso. Lelo ya solo okoyiko kende na message sango ya malamu atana bakambi na biso ya mboka to otelemi liboso na bato zo pesa sango ezali na bosolo na nzela na liboso oyoyo ezali ya bana Kongo oyo bazali ya kobunga nzela po bazonga na nzela me soki lolenge na yo ngunza eke na lolenge ya malamu te na liteya oyo deja ekota efanda kati ya bana Kongo bakoyi komono salite bakoloba tango mosusu moto motune ezo salate bakoyi koloba moto aza moto ya liboma bakoyi koloba moto oyo aza moto ya pasi aye koluka alingi batia ye ka po basunga ye lelo bomone salite bolobi wana akolata ba veste akokoma moto mame po aza na pasi yango wana biso bangunza tolakisa te na mokili ete ya solo bonzambe na biso bayindo ezali bonzambe ya babola te tozali na bonzambe oyo totondi na bomengo nyonso ya mokili epamba te tobokola mokili nyonso loposo na loposo mabota na mabota bakita na kati ya mabele ya afelika bazwa lisungi na afelika batanga na afelika bayekola kolata na afelika pote lelo ata bato bakoganga sap ebandi na afrike na bakoko na biso donc bayekoli ebele na kati na afelika etalisi nyonso wana eza na maboko na biso bana ya kongo bana ya afrika biso baito simbi yango yango tobimisa salite te tobimisa bopeto ete ya solo
bonzambe so ezali bonzambe ya bopeto yango ya motuya oyo ngai na koliko senga ezali ete mwana ya Congo telema tiya loboko na yo tiya makoki na yo mosolo na yo na kilongo na yo mwana ya Congo kotongela bapaya te babengi bonzambe na yo binzambi nzambi po baye kokuta yango na mandalala soki bakuta ki yango na brik tamu suba nga babenga yango bongo te po baye kokuta yo na se ya bilamba ya mataba na se ya salite yango babengi yo muto ya pasi lelo ba pasteur wana bazo telema bazo mvuama bazo tambula ba mituka bazo soma mwapangu ba otelema bazo mibeta tolo oyo bango bazali po basimbi buku oyo yaki na cop buku oyo yaki na business tangu yo po zio yango mbala moko fo esprit ya cop esa nini ekota yo obandi kokosa bana ya Afrika bana ya Congo obandi kozwa nini bomengo olati malamu olobi ete bomoni bato wana ya bamilimo ya bapeva longo bato bakimbango ya batamula ka makolongulu baza bato ya sanite okomi koteyela ngo bandeko na yo baindo me obosani ke ozotyola nde bonzambe na yo obosani ke ozokritike nde bonzambe na yo bonzambe oyo ebokola bato na se ya mokili yango ntango eza ya kokoka biso bangunza nde baito kotombola lokumu oyo ezali ya bonzambe so lokumu ya nzila Congo toko lakisa ete toza batuka Congo toko lakisa ete toza na mayele na bwanya oyo tata mokeli akitisa kipe ya pesa kikati na biso to bongisa mangomba na biso biso moko to mibongisa mapoto pesa message na message kati na bato na lolenge oyo esengeli atoke na biro moko songolo bakangela yo portite ebele ya bangunza batambola bakena koluka meme ata bakambela biso mboka secrétaire penato protocole atali lolenge oyo moto ayalobi oyo moyena lekise pa ya mokonzi ezate mpona salite toza na mabombi sami ebongi tobimisa toza na mabombi sami ya ebele mpona Congo mpona Afrika oyo esengi tosala nini tobimisa me po te tobimisa yango biso bangunza totelema biso bangunza toyeba kobunda tosalela mabele na biso biso bangunza toyeba kobongisa bakilongo na biso pe biso moko toyeba komibongisa po te basango oyo tozomema liboso ya bato bato bayamba yango na lokumu nyonso matondo matondo mama bolobi na ntina ya sanga ndeko na biso moko aza na bakomine mosusu alobi ete mpona nini kaka baeglize nzila Congo ezalaka na bakomine oyo eza rekile do bakomine po toyi kotanga kombo tela bandeko na biso ya bakomini mpo biso tozalaka bana ya kuna me balobi ete nzila Congo ezalaka na bakomini moko na se ya nzete na se ya mai me na bakomini na biso misusu mpe toyi kotanga mpe kombo te mpona publisité nango ezalaka te mpona bino bangunza boyi kosenga nini na leta to mpe na bino moko organisation nini eza mpo ete bakilongo na biso ekɔta na bakomini nyonso wana mpona kopanza kaka sango atata kimba matondo mingi mboka Congo ezali mboka ya kimbangu eza na epai moko te oyo bakoki kokangela tata kimbangu porti po ete sango na ye ekoma eza na epai moko te me ya solo koloba ete na bakomini mosusu bakilongo na biso ya nzila Congo ezalaka te me na bakilongo mosusu bakilongo ya banzila Congo komona esai nini etonda donc eza na bakomini moko boye oyo oyo ntango mosusu bato bakotiyaka mpenza kate ya bato ya se na bakomini eza ke bato bakotiyaka kate eloko nayebandeli nalobaki ngunza za mwinda ngunza zali mwinda epai oyo ya molili ezali soki ya ye ya kosala nini aotya mwinda epai oyo sango ya lokuta ezali soki ya ye ya koya na sango ya boso ya bosolo me ya motuya oyo na kotalisa epai na bandeko oyo batalisi mpona bakilongo tata kimbangu bakoki kokangela ye porte te na mabele ya Congo mpe na kati ya Afrika omoni makomini wana oyo oyo bino boza komona ete ya solo
boni bakilongo na bino ezate kasi na communion biso bangunza to mona kapasi na batoko ko kende ko sunga bango ba mapango wala ba mona ka ba miri mulayi e fongo makate biso bangunza to kota kakuna e pona nini te bakilongo ezela kata ba communion bango kende Babenga kakuna pona nini bayebi ete pasi oyoyo kakatano oyoyo maye oyoyo ebongili sungi ya bakoko. Bine fumama na mwili ete bazara obene bezone bino soki bakomi na pasi. Soki bakongi babwoku sarabino po ete bayebi bayambanza na bino bayetonga na bino zayi na muna tina te. Ya solo likambo na likambo zali na tango pe na ngonga nango. Moto oya zali na eloko. Ata baboyi ele lo baroluke lobi. Po ya mtoza na eloko. Biso tozali na sekele, biso ba eto simbili kambo. Biso ba eto zali na yango, tozala tango ko wele la te. Ataba ke yuko tonge la bapaya. Neba yeba yango bako zwalo biko na bapaya te. Bako zwalo biko na bapaya te. Soki bako kima kambango. Epayi ya solo, na bangunza po ba yebete biso ba eto simbi. Mabele oyo eyoka kamongongo ya bangu ya bangunza yango na ngunza azana esika mokote oyo ye akoiko tia makolote tokokota ka partout pe misala ya tata kimbangu esala makala komini nyoso na kata mabele ya Kongo misala ya tata kimbangu esala makala komini nyoso na kati ya mabele ya Kongo Tewe za hili kambo ya ngunga mama kipavita Ngeta Motuna nangai tope liloba na ngai epai na bino lokwa motuna to sango bongo ezali mama ki pa vite koko se so sekele no ezani poto moni e yamba no ezali diferent na batu mususu sekele no ezani eza mbongo ko leka bangu na mususu to pendenge ni hein ngeta poto moni yo pena so koti ba douche ba ka oto koti ti kuna to lilo ngo fure mama nzeso monte libanda kuna za wanose abo mengo za a et peut-être baninga ba ko kate yo za labo mengo et puis bon moi sekele no mo mo eloko moko ko sa ba batu mo batu mo eloko te mama matondo mingi ya liboso ezali ete koyeba sango nini ozo pesa na libota to na bana oyoyo bapusani pene na yo lolenge oyo biso tozali tosalaka kampani te ya kobelela bato boya boya lelo bokomona kimbanga kosekwisa batu kimbanga kotelemisa bakoka kimbanga kolobisa bababa komonsa bavegle yaka kimbanga azobenga yo yaka te Mengonga ya mwana tata kimbangu soke beti Mwana wana telemi ya lobite Na landa nzela na nga ya boso Ya boso lo nzela oyo nga zana yango Eza ya nga ite Noke lulenge wana Soki na koyiko loba epa inabiso Bangunza nyoso toyeba kote ya bana na biso Toyeba kotalisa bana na biso Na kati ya mabela lunungu na talisa kaba lunungu Ke Mopaya akoki koya kotongela biso te. E pote soki mopaya ye kotongela biso ko chami beko na ye. Soka chami beko boye bayango. Oyo tozo mema lelo tozo tombola lelo. Oyo ezali ya solo ya bonzambe na biso. Bako boya yango to tombola yango. Ezala ba mangombe bele etonga mina ba mbongo ezali ya bopaya bazo koka ko bimisa Biblia te. E pona nini? Madiembe li bango. Biso toko tonge la bino. Me buku na biso. Maloba na biso sango to ya nango. Bobomba yango. Te bolobe la sango oyu. Ezali te na pesa kalakati ya balunungu. Ete ya solo. To sala makasi ya kotonga na bomengo na biso na kata mabele ya Kongo. To sala makasi epa yokei. Oteki. Ndunda. Oluki ataya moke ozui. Yeba koya kotombo la lokumu. Oye zali ya bonzambe na yo. Oyo kotike la bana na yo bakoko na yo. Bakoko ya bakoko ya bakoko na yo. E pwete, lelonde to zali boye. Beteni nyoso yo lobela kombo ya kolo Yesu. Nyoso yo lobela Buda Maome, Ebima, Eokende. Eko zonga po eyako ya. Eza bopaya. Me oyo ya yo. Yanzila Kongo yango na ndeko sani ekotikala ezali liteya oyo na pesa kana balunungu epena kati ya kopesa mateya ezali susu mayele oyo toyeba kosala ya nini ya
Bon, moni ni sanga oyo boza nombre ya 10 personnes à nini bino boye baka ko bongisa eteni boye. Bon, moni ni sanga oyo boza nombre bino boza la na eteni boye to bongisi ba groupe to tika bango teke ba bima ba kende bala bala yambo ba bima to leli na milimo tata ni sanga oyo et telemi bango ebongi bazwa musala boye ko bongisa pona kilongo ezo tombola lokumu na bino milimo pesa bawe pai ba konuka pai ba koteke pai ba kokene musala pai bazwa po ba yakosa kosala mbunzo zali moto yo mongongo na yo yokana ke pai na tata mokeli batata mpungu tulendo ba yanola kangunza tangwa leli bisimbi nyoso ya Kongo pe ya Afrika basala kanini bayo kaka tango yo tatoli e pa nyonso mwana wana kokenda ko chama kolo bisimbi wana bakoyeba ko pesa ye poa ya kosala nini kokokisa yangwana ezali mayele oyoyo batata bayeba ki kokitisa ko pesa kati na biso to sala na kati ya mabele ya lunungu ya liboso ezali mateya pe koyeba kotia ba groupe ba masanga oyo to kaboli misala bino bo sala kabo pona ko bongise pa iboyi bino bo bongise pa iboyi pe to tatoli bolamu to talisi maboko ya bato wana na batete to talisi misala na bango na milimu basunga bango epai ba kokende bazwa yangwala bozali komona lunungu ezali lolenge oyo ezali me ezali teke ya solo na zali na mbongo ona zali na mbongo ebele ngande na kosala mayo nyonso te mezali kaka bano yo mvuluzi fumuki bango atindi pene na ngai bango nde obazali kosala donc etali si ete oyo tata kimbango loba kali boso na mindele po balobi kimbango yo zana mbongo ya kotonga eglise te ozala mbongo te oza moto ya pasi moto ya pamba kotonga nini. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Pourquoi ils ont été en train de se faire? Parce qu'ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Bato na ngai. Donc moto nyoso elandi kombo ya vuluzi fumu kimbangu yondo zali mbongo oyoyo okoya ko chapo na kotombola kombo wana. Moto nyoso elandi kombo ya vuluzi fumu kimbangu yondo zali mbongo oyo okoya po na kotonga kilongo oyo zo tombola kombo ya bakoko na yo ba centre na yo ya bosolo. Donc liteya etelema mingi kati na mangomba na biso ekosala ke esunga biso tolongwa na bowumbu ya kozanga. Matondo mama na biso itina mobile pour pas vite to yambi to landi bino vraiment na boke binyo so to ko lo baite so ki to tali e tonga o monene ki to ko lo lenge zali ko ngela ko lo baite bana na onde bazali ko tia o maboko ngeta matondo to ko bete ya bongo bana e mo maboko po ko mo ete basali misala vraiment malamu ngeta ko se tenir maman matondo bisika so bozali matondo. Matondo wana bautaki kolanda ezalaki mama kipa vita na emission na biso to bandaki kolobela oye tali bopeto me mingi mingi to betaki sete na mambi matali bopeto ya bangunza na lubaka tango nyonso bo changer chante épisode ezali soki yo okolanda ngai olinga kantu kwa Congo bino ba ebolinga ka mama Afrika bo pesi biso ba critique ya bolo ba bongisa kote kote bo sala boye bo zongela mama kipapita pona likambo boye bo tuna boye nde ko senga ete biso toza makasi ya kobenga mama kipapita na plateau na biso matondo na bino so bolanda kinga mama nzeza likambo ezali somo ya de kote bien ezali somo ezali bongo e bandeli peto yambi mosi nzambe mosi moto donc to kokendela la moto na moto ingeta matondo na bino nyonso bolanda ki biso lelo ezalaki émission na biso ya bopeto ya yambo to pe première émission na biso mais to zali wana pona bino bino boli ko ya to sala na biso émission bino boli ko lobela na tina ete ya bopeto boya bo benga biso na numéro na biso ezali wana na pesi bongo mama na ngai ite la mobile ki pambita matondo mingi ndengo ndimai ko ya na pesi bongo bambote na bana nyonso tata kimbangu na moni bongo mama Rebecca Finda na mikili ya poto mwana yeyo mama mwana yeyo lela kilibanga mama yango ne bino talaka la bosala sala biso po bino ne bosala biso molonga ni ya papa Michel Mancien none piangu
na pesi bino bambote matondo matondo mingi ngai mbote na ngai mingi mingi na mama ki pavita pote andima katika misala waye ai a ko répondre na invitation mama matondo mingi pena na simplicité oza kana ngoko na biso bana na yo ngai wa bino ntuku wa Congo na lovani soke bien na matondo te na bino so bozo katango ya kolanda ngai wa bino mama Afrika Nathalie na sima na réalisation na moni papa pa mos ezemon lisa banzambe papa rangai chef d'équipe mampuya ndeko na biso akota rapa to emba mama Castro protocole ya pembe na mbanza lulungu bandeko nyonso ya bopeto bana ya lulungu nyonso papa rangai masua 2022 mbote no sikozali baba ni guérison bangunza nyonso bokolanda biso bolinga ka biso bana na bino na bayaya oyo boya liposo na biso na mosala o biso baleki na biso biso baleki na bino botala biso na sima botia biso loboko topanda sango ya tata kimbangu bana bilaka nyonso na lingi bino mingi mama nzeza emiso na mone kobi na mona suka eloko koloba ezalite mote na bino nyonso tokutani mbala ya sima na lingi bino mingi matondo.